Oh. Que ça tombe comme ça. Voilà. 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 Ekweli yango pepe. Hello. Quelle moi voix. On avait la son, son. Ozoyoka son. Son, son. Bonsoir. Bonsoir, ça va? Vous allez bien? Comment vous allez? Très bien. Hein? Voilà. Bon. On va parler un peu. Tosolo masolo ya Melissa Swamba. Voilà. Tosolola Melissa Swamba. Mwana mboka. Ndeni bino boya bien mikolo ebele. Mikolo ebele tomonana te ndeni lelo dimanche. Bopemi bien bokende ba église. Ye leo balobaka kaka. Okota na tokoka nde tokoka mwa ndambo mwa chweke. Babi lelo kaka chweke mwa ndambo kaka. Boya bien peuple congolais ndeni bino. Ba Vietnam. Ba Vietnam oye. Famille Paradis ndeni bino mikolo ebele ya mère amoni bino te boya bien. Yeleo Melissa Swamba yo pe boni yo. Blanche Kino la fille fraîcheur motema bodi de campo. Voilà. Ba bonsoir na bino. Boni bino boya bien. Ebele dimanche ya lelo oleki ndeni bokebe église. Bata catholique bata mupe boke mpe ba chrétien bata communion ba jehova bata neyo boa bien. Ça va hein? Très bien hein? Tranquille. Ok, namona bino mwa kala tobeta ba 4 ans yango naomonaka bino te. Bokenda bozali bino bozanga na mokili nanga, c'est bien. Ngai alingaka bongo mama paradis. Boniata nanu tosolola no mwa ndambo nanu. Naseka mpona na kanda te. Kanda yango mabe makasi, yango kanda yango maboko pembe bino opesa bakanda na bato ya mokili yango, c'est pas bien. Ndeni dimanche eleki bino ndeni? Tobongisa no lobi, tobongisa lobi. Oyo lobi mosusu wana nazala nango ebele. Na mosusu oyo mama pardon alataka lobi moko abenda benda anuani omonaka wana mosusu oyo mpe lobi mosusu chef d'état major zongasala suka oye babiye moko passeport rouge red héros yakalu yakalu waso babi wana badisiple mama paradis wana topesa mbote. E nakoyi matama minene putain, koma na oseka matama perike otelisami alingaka elongi eza nde façade ya pharaon. Emelisa ngai alinga elongi eza boye nde façade ya pharaon. Ale naomona ekita boye nango ebebisanga matama lokola panier matungulu. Kaka sepelaka mambabo loko matama lokola panier matungulu na j'aime pas, moi j'aime comme ça. Ndeni bino boa bien? Nalingaka ekekwa Congo motu wana ya mokie emonanaka façade oyo ya motu motu nango lokola maki ya libata. Nalingaka emonanaka trop parce que boko ezipa ngai façade matama emonana bien te, ebimisanga motu monene, motu monene. Bozela nolingi bomona mpe mapadi bolingi changement te. En tout cas bapeuple na ngai bolingi changement te. Emo omona mare na bino emo wapo. Bozela na bozela na tozala na classement. Nga mutu mukie, nga mutu munene te, nga mutu aba basi. Nga mutu ya mwasi nayebisa. Papa David, nga mutu ya mwasi oyo nakenda na salon. Nga mutu munene te, nga mutu ya basi. Bon. Nyomozo bokolo boniataka kuna bokoma. Ba Vietnam oye baza bana na nga baza. Mama bango ayaki, bango bayengaka mama ayaki abengi biso te, mama abengaka te. Bon, oyo tosali na bibino wana na bino wa bamannequin na batiaka na magasin na balatisa baperike na bimi bongo wana na bimi motu monene soki ngai ningaka motu na ngai ezala bo. Oh là là, comme ça ma mère elle est trop mignonne, comme ça c'est bien ça. Maintenant na boye comme ça. Hein, bongo na façade ya mama paradis na biso bokanisa eza nga te bayibi nga photocopie na nga moko aye liboso te. C'est mama paradis na bino ngai. Bobangaka te ya mona ye chocolat ya mona teli lisusu donc na mosakana nango. Bon so na bino na 2 jours nakoma lisusu mwa mwa lailai e natumbi poudre natumbi l'huile. Bon so nalobi bon nazonga su mwa choco frappa mikolo nazongi choco frappa natiki sikoyo babiloko wana. Beurre de karité, beurre de karité, beurre de karité, choco frappa. Bon, namoni namoni na ma mutu munene, oyebi nga koka mambo te. Bino ba bien, bozela. Nasala nono ba ba bisalela na nga ba bifengo ya na nga po kamera ezala nde litalatala ti. Oya litalatala. Abenda nango. Bino omoni nde. Koto façade bomona mama abino ekekwa Congo ti, hein? Koto wana bimino ye mabundu. Koto na bino ye mabundu. Bon. Koto na bino ye mabundu. Bozela to classe yango. Oyo ba perruque, hein. Vous savez, oyo ba perruque, hein. Vous savez, oyo perruque. Oyo ba perruque. Bon. Abimi ndeni koto. Eyeke kaka bien. Babino mpe bato ba photo bozwaka ba photo bino olinga boye. Mama abina na te bino lobi. Baloko yango 50. Mama bango bo. Na yango 50. Eh. Na yango 50. Boza mouvement ndeni, mouvement tokos hein. Na na bango bo 50. Yango botala boyebela bango sikoyo 50. Bomona mosusu eza maboko mikuse, mosusu maboko milai, bomona mosusu eza neti single, neti maillot de corps, hein? Mama bino azalaka nango ebele. Mona mosusu eza neti neti tobali, mais lelo tobali te. Hein? Plissé, plissé. Voilà, c'est comme ça. C'est qui azosonele na porte ya ndako ero? Bozala na répondre bango allo, nake répondre bango hein? Mosusu yango oyo. Boyebelaka midele. Botali oyo wana mosusu azalaki boye te, oyo mosusu nayelaka bino bilengi, bozela ya na répondre na téléphone qui sonne chez moi cette heure-là. Ah, c'est pour mon mari, c'est pour mon mari. C'est pour mon mari. Voilà. On va attendre sans soutien, on faut attendre sans soutien. Comme ça. Voilà. Et plisser, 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 plisser. C'est comme ça. Comme ça. Voilà. Ça, ça se porte comme ça. Oh mon maman paradis. Elle a dit robe na mususu te o mususu. Na na 100. E mataka. Na na 100 ba robe boye. Vous comprenez? Oza siko plisser, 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 hein? Voilà. Okambi ekolo mapata. Wana yebisaka bino bomelaka bate po batobo a batoboga ezalaka te mama ya bino maboko soin lokola soin na lino toboga ezalaka te mama ya bino alati bo ceinture lobe trop sexy, pas vulgaire, hein? Magnifique, joli. Mais nani matama ne bimanga te nzambe lokola bibon. Bon. Topesa perruque sikoyo valeur ya perruque. Bolala nanu te, hein? Bozala na, bozala na. Topesi valeur ya perruque. Totourne perruque na biso, totelemi tout droit, y a pas de toboggan. Mama bino belle belle taille, bomela toujours ba thé, bo consommer ba thé. O ba tango sans soutien. Passeport rouge. Eh, chef d'état-major, taille yango oyo. Leader, chef d'état-major, trauma, oh là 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 là. En tout cas, bino, Tosola na mwa moke. Mais bon, bino bomona te kipa Vietnam ya makasi. Kipa Vietnam ya makasi ya Vietnam. Ah ah ah. Bango bakufaka te. Donc na Vietnam nde baza na so babomi 1000. 2000 babimi. So babomi 2000, 3000 babimi. So babomi 3000, 4000 babimi. Bango babima bongo ba Vietnam. Parce que paradis ça clôtura, paradis avant d'aller likolo score tala bon, cour des grands. Bois bien. Donc bo consommer hein. Eh. Nga nasala bino trop vidéo na moi putain, putain. Il fait tard. Nga nasala bino vidéo na moi bomonaka maboko mama ya bino. Bomonaka na bomonaka ba choco frappa naza rose te. Naza rose te. Poleba otekela bino mafuta. Botala pe na moteki, moteki na ndenge azali, na mosombi ndenge akokoma. Eza te moteki aza rose, rose, ça fait peur. Yango nayebisa bino leba ya kotekelaka bino biloko ata na babutiki ata na nde bokotaka botali surtout soki moteki aza moto ya makambo wana botali nano fasade ya moteki na ndenge motekeli azali teinture ya moteki ese moteki aza na bacor noir te ese moteki abomba ba corps noir te ese moteki aza na bataille ya mama paradis ese moteki yo nalingaka éclairage nga nalingaka lumière nga nalingaka lumière nga nalingaka te abutu ekomi na baminda te nga bona boya trafic lingaka bavie ba trafic te tosolana nayebi nalo masolo kitoko voilà wana ezalaki ka mama paradis quoi ah, mama abino alakisa bino lobe lobe omona ah mama alataki robe mokwana ya noir mama ya mama alakisaka bino lobe omona botalaka oyo wana maboko mikuse oyo wana maboko milai oyo wana eza doni oyo wana comme ça voilà ana o 200 emata kaka so nalobi 200 moko kuna ebakisami 600 bino olingaka boye bon ça me dérange bozwi perruque bozwi yango bien ba vrai chéri oyo bolingaka soin ba vrai chéri oyo bolingaka bakabelo ya kitoko kabelo ya trafic te bakabelo ya bien omona movandisi na motu evandi na motu bomona ata na minute so moto akoti mosu ayebi te awuti bamboka oyo ezanga bikolo ayeba teke maa paradis moto azana ekeko ya congo eh, la reine ngeso la reine na kati ya village na ye na kati ya village na ye amona komi lokola ndundu ya munde ya eh, nyama bandundu eh, naochange bacouleur Je sais pas. Eh mona oseka matama, matama lokota, voilà. Na bino masolo kitoko lelo. Ama bino ba présentable, mama mama bino, ma douce, mais moi mona tina ma douce nzoto na nga choco frappa. Eza te na couleur moko coca, couleur moko sprite, couleur moko fanta non. Bomona mama bino tokos. Mama bino bomona ye goût. Maboko na mama bino kitoko, awa batiaka ba poudre na maboko te, balataka ba alliance na maboko. Donc simple hein. Mais trop mignonne, hein, maman Abino. Olingaka boye, maman Abino asekaka litama ekotaka. Voilà. Lona yebi bino biloko ya kitoko, bozela no 2 minutes. Bozela 2 minutes, bino tembe. Voilà. Sergine, eh, Sergine, Sergine. Voilà. Bon, bana mama. Nayeli bino mpe lisolo kitoko ya sœur na biso Melina Swamba. Toyebi tosala semblant te. Ngai alinga nde olonga boyaka nde mamba semblant. Nalingaka semblant te mpo toyebani, toyebani na mboko ya poto tozali. Tosala semblant te. Sœur na biso Melina Swamba ayeli biso eloko ya kitoko oyo kobongisa bino kosauve bino. Nayebisaki bino naza fan franchement naza ba tellement biloko ebele kosala na mosala même temps même temps si je suis mariée il faut s'occuper de mon mari il faut s'occuper de mes enfants vous voyez c'est ça Sœur na biso Melina Swamba ayeli biso vraiment pomade na profiter pe na solola pomade na ye pomade na ye ya kitoko eza anti cancer eya mpona bato bazwa vraiment cancer pomade oyo ezosala bandeko na ngai ngai nayaka kofanda liboso ya kamera te mpona elakisa no baconnerie non. Sœur na biso menel biso pomade oyo mama ata opakola opakola eloko ndenge nini na makasi mpo ngai deya kota na ngai bakota bapude esi na bongisa bato kuna bato babebaka te mpo wana ya sans hydroquinone. Sikoyo bamama bapapa baoyo bopakola deja hydroquinone na vie na bino, teinture ebongaka lisusu te, poso ebeba. Boyokaka, bofungaka matoi, bateinture ebeba bino, poso ezika deja. Boluka sœur na biso oyo Melina, Melina Swamba oyo, franchement boluka ye parce que pomade oyo ezosala bandeko na nga, ezolongola omoni baposo nyonso no poso elata cancer, ale nyonso no poso elata cancer. Omoni baposo ezalaka poso koma mwindu, tomona bon, tomona yango trop. Tokutana na mama na bacorrespondance na batrain mingimingi mpe na bachateau rouge, tomonaka basere na biso, omona baposo ebeba. Foti na bango te, balingaka tioko makasi mpo tioko ezalaka bongo, tioko ezalaka obandi yango bomwana, surtout bafio balinga tioko, obandi yango bomwana bomwana. Hydroquinone, hydroquinone ekoti nzoto, olongwe pembe, oza lisusu pembe te, alokomi rose. Après rose wana, okita sikoyo na délégation rouge, ezalaka bongo poso. Nga naexpliquer bino parce que nga na ademataka ya poso. Après rose wana, sikoyo ezalaka okita sikoyo na délégation ya rouge. Yango omonaka mama mosusu osikoyo elongi rouge, otelaka susu okoma jaune te, rouge, otelaka kaka rouge. Oui, ebandela cancer ya poso ezalaka bongo, eyaka bongo, ebandela cancer ya poso. Obandaki jaune, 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 bu okomokita okomi rose, orange, bato bacomprendre su teinture no te. Mais mwana mwasi obandaki kosala bafiere, ozalaki teinture jaune awa bongo, sikoyo mange maboko etelaka te bongo. Sikoyo ekomi mwasi obengango ebandela cancer poso, leo okoma rouge, rouge, ale bu jour mosusu olamukaka boye, omona banoir mobota o ah baswaki ngai mpa ngungi. Sikoyo problème yango ezalaki ni nani susu aire oyo? Allo, bon, nayambi mekati, je sais pas pourquoi ekati. Ah, moto nanga kati abenga yanga, benga lisusu, rappele lisusu, rappele yo ozalaka so maa paradis ayena eloko. Ah, obengi bobo paradis ngai, bokobenga, bokobenga kolo nango, bobenga ye, nakopesa bino numéro ya téléphone. Mais avant ça, avant tosolola, naprofitaka nayebisaka bino mwa makambo osala bino bien mpo boapepe na ngai, nalingaka bino mingi. Na oloba na bino, nakozwaka mpe pene na kokokolaka periki. Oh la la, bomona nde periki ezokota e bamama wana mposa periki, ozomona yango mo ndenge ezokota, ndenge ezokota na pene. Periki batia yango ni chaise cheveux ni fer, mais botala periki osakanaka biloko ya fo, biloko ya fo ekuba. Ozosala émission, olati periki mo ekuba na mutu, donc ozocomprendre te. Mais tala oyo ndenge ezokota pene. Donc voilà, cancer ebandaka ndeni rose, rose, aloko mokita rouge, après rouge wana mbala moko poso ebeti. Sikoyo kobota yango, baposo ebetaka na sens ke opakola vraiment crème esimbaka lisusu te, poso ebeba yo, ebimisa babiloko wana, biloko ebimaka bato ya mwindu, bato oyo bazwaka bacancer yango wana, biloko mo ebimaka ya mwindu awa awa na maboko, na elongi awa, bomona yango timona ebimi awa, ebetaka kaka yango mingi, ebetaka soko kota matama kaka koto, soki oseka koto ya bajou awa ebetaka, mona ebeti yo pan, enyati yo awa pan. Kobanga te, mwana mare, contacte sœur na biso, contacte sœur na biso. Na site ya video na tia bino statut na ye, ma numéro na ye na page, benga ye. Koka soni te, la mosusu soni wana, benga mama paradis, obenga ye moko. Oyo ezali otie tembe, omoni yango, yango oza otie tembe mpo bino boza tembe mingi, bacongolais boya tembe. Soki oza expliquer bino makambo, boya tembe. Mais loko opakola, omoni yango, mipesa mpo baninga mosusu. Ah mama, poso wana ezalaki wana ya koba wana ya makasi na ekiape o mama elongwe, elongwaka na eloko oyo mama na biso asali, oyo ekotaki balaboratoire makasi. Donc ozolongola poso oyo nyonso eza ya cancer, oh ozika na oposo, ezaka te na elongi, même na nzoto. So oyo bocomprendre te, ezaka na elongi te, même na nzoto, même na makolo. Soki makolo no etelaka te, mpo bacancer ya makolo mpe ezalaka, osentir makolo moko etelaka te, molata sandale eza te, molata sandale te, otie na poudre, otie eloko nyonso, mais poso esi ebebi, eya neti nzete esi ebeteli kake, misisa eziki, nzete wana elakisi ke ekozwa su sante te. Ata mbula ebeti, nzete wana evandi mbula na mbula, esopelemi, mbula ebeti, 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 ebeti. Sukasuka nzete wana ekweya, ekobota lisusu te, ata liyebo moko ekobota te, parce que ebeteli deja kake ya makasi. Tala liyebo ebima yango mona banzete makaki mayebo ebimaka te, yango keba ya banzete makaki mayebo ebimaka te. Sikoyo oyo ata na makolo ebebaki yo, ozwaka pomade oyo obandi opakola. Engo eza ebele, omonaka ba ondimi te e tasho nazalaki nango elongwe, wi elongwe, donc ntina pomade oma yango ntina nango vraiment yango. Donc numéro mama telefone na otya nango, profite napesa bino mpe numéro na ye nde bozala eza 06 41 13 38 79 na otyela bino na page. Bino bamama bozalaka na babiloko, oh mama paradis ozoteka biloko, ofinga biso te. Naofinga te bamama na ngai, nalinga bino makasi, nalinga nde poso na bino ebonga, nalingi poso na bino ekoma kitoko. Mama neti mama paradis, so nasiliki na minute na bibao nde eza nakoma mwindu tout de suite. Napakoli bipakola pakolaka oyo yanga mo napakolaka bipakola pakolako bamafuta, natiaka na baluile, napakola, nakomi shokola mbala mo nazongi mwindu. Baso na bino na minute oyo lelo mona babagi magie mona monoko so bona minute oyo ba mondele na mati mbala mo mondele. Nazala nga na posa ya pomade oyo te, parce que natiaka hydroquinone te na nzoto, c'est ça le problème, pas d'hydroquinone. Sikoyo pomade oyo bamama opokola ba hydro, parce que bato balela tioko bazali e omona moninga mosusu otuni opokola mafuta nini, napakola nde mafuta sans hydroquinone, maki akoyebi so napakola mafuta, atindi yo na chateau rouge, osombi tala bamafuta oke opakola opakola oteli mpe 2 ans eza ebele ebeti yo, po toza ebele bamosusu bakokolata bajipe te, akokolata jipe te mpo nzoto ebeba. Oyo sikoyo elongola mwa attache mwa molata jipe eza te, ederangeaka yo, oza complexe te. Tombola numero ya telefone, libenga to na poto bosalaka basan papier kutu basalaka eza 100 euro, bango ozomona 100 euro naosomba eloko ya 100 euro, olongoli tache moko ovanda nango na nzoto ya kala boye, donc poso ebeba, poso no sikoyo ebongi. Naozwa 100 euro wana ozolia na poso ebeba, okokolata jipe te, okokolata single te, donc mokongo ku kitoko lokola tokwa mama paradis, maboko kitoko kutomwa maboko ezika, okende mama mama batatouage po ekotela susu te. Eyaya koso otali age noyo mwana 32 ans, 25 ans, 40 ans, oza nanu me olata jipe te, esi biloko wana ebeti yo, baganglion wana ebeti yo deya pam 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 pam. Pardon, nakisi bino pomade eza 100 euro, komoko nango nde eza boye te ya somo, nafungola yango na miso na bino, mo nde eza momo nde ezali, nafungola yango na miso na bino. Donc yango oza kaka okotya yango, donc somoni na ye nzoto mpe ebeba, nzoto nesimba osoba mafuta te, opokola banive ya bana mabe, okota hydroquinone ebebisaka, osomba poudre ba mama paradis mabe. Nga kutu yango nde elongolaka na basalite, sikoyo oyo ndenge olongola susu salite bien, omoni yo elongolaka première couche oyo esukoli yo lisusu, donc yango ezosukola poso ebeba. Moni baposo ezalaka po poso ezalaka so ebebi, ekomi elembi, ekomi bacouleur mo boye. Ata opokoli mafuta mama to odindi na javel yo, kasi javel nde eza na elongolaka badi, ata odindi lobaka odinda no na sidi, okufa na yo kaka, okufi na yo kaka, ntina no eza susu te. Donc oza na bajupe nokomaka complexe, ah kola olati jupe, kola olati, donc na moi na molunge ejini te, tashe elongwaka te, otashe likwanza bato babwakela so bakwaka, obelaki oyo kitutu, oyo obela varicelle na kimokolo, tala eloko elongola yango. Basolution eza ebele, nayebisaka bino eya teke bokika na babutike ya bamvunzi, boke na babutike ya bachinois, yango bozobeba baposo po poso lelo otie oyo, lobi otie oyo, opokolo mpe na vino bahydroquinone ebele. Kende yeba ndenge obongisela poso na yo, kokende mosika te. 100 euro yaya, na 100 euro na profite, na 100 euro nasombeli oyo nanga 100 euro ebongisi nga nzoto ke nazosomba kaka biloko, nakota pharmacie oyo mabe, batinda nga kote oyo mabe, namona dermatologue mabe, mais nasombi ka eloko na ngai ya 100 euro, pomade na ngai ya 100 euro, napakola na batache nyonso na nzoto, anti cancer eh? Surtout yango basala mona baposo, mona baposo ya cancer, so mai yo bayebi soki oza na poso ya cancer, cancer omona baposo ya cancer, ata opakoli poudre mama paradis, ata opakoli mafuta métise ya mama paradis, poso ya cancer ekosila te, eza poso ebebi de ebeti ebeti de ya kake. Sikoyo eloko esisa oka yango sans commentaire yango oyo nga wana na eloko nalingaka ngo, natali namoni yango etide wa totiema mutu wana po ebamama balaboratoire bon ye apakola ngo nono, bon ye aza poso ebeba, bon kende biso biso tosala mama bapaster basala paster kutu akosa azwi moto aza na handicapé, akoso so tokomi na église sala boye, soki okozwa ma moto mwa poso ebeba teste pakola ngo mapandano ya moto, tala mwa maputu mwa poso ebibongi maga atikali poso mwa ebongi e poso ebongi dekotaki balaboratoire. Totia bino limama mama ya biso na page. Bobenga ye, bosomba ba biloko. Boza ebele bolandaka bandeko nanga, boka soni te. O mobali tokomona ba papa ebele na nzela awa. Omona jeune garçon, amona taka manette. Abelaka misu te, azo frimer te, mais manette parce que moni manette esika manette evandaka. Bon manette ebombaka awa. Po biloko bato soki otali kaka bien presque ekozika mwana ya bato yango ebetaka awa, ebandaka awa. Ekabwamaka sikoyo boye. Tali botala nde ekabwama. Ekabwama eyaka boye. Pan oziki awa. Pan pembe awa. Pa mwindu awa. Okicha lubefu kutu na lubefu po bazikaka mpo na lubefu po lubefu mpe ezalaka fragile wata bango nde ezalaka neti badessine bango pa mwindu oyo baposo ezalaka mwindu wana awa pa awa pembe po awa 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 ezwaka cancer te awa awa ezwaka te awa pakolo wana ata javel ezwaka te eye sikoyo awa pa mona ekita nde ba donc nde ba tioyo do poso avocat moni poso avocat so longola avocat elali deux jours omona ndenge ekomaka ti poso ngo ekomaka bongo nde babeteko poso avocat awa sikoyo omoni eloko oyo elonga poso avocat na obandi kopakola yango yo ozala na foi mpo ezosala ezolongola po toza ebele na bapoto tala baka wana na bapoto naloya na otyala nga moko nga na mama paradis mokambi okolo mapata chantal bola bakana eza ebele surtout pa bana mibali totyaka bamama te bapapa bakawa eza ebele surtout mpa na bino parce que bopakola baproduit na bojeunesse na bino bapapa bono bino bonopola bamovati bino bonobeta bamovati badiprozoni baoyo makasi wana babetazole bino biloko nde opakola kasi biloko wana ebetaka mabe wana ebetaka pa yango omona obeti papa do papa kabwana na ndako ye mwasi akenda kitalatala tellement aza so na choix te ameka bakisi nyonso azwaka nde solution te sport mpe kenda nango dakoma omona ngo neti posone mosusu ebota na nzoto omoni yana mpe azotambola alati mpe poso koto oyo bien so otali ka elongi babatelaka nde elongi omona abeta donc bakaki ebeta ya kakakakaka moso otali age mpe akokisi meme pas 40 ans mpo ani betazole diprozone babiloko wana bamovati wana ekoteliso mene ekoyandula wana yebisa yo baclotec o oh, eh, soki tibini nango deux jours yaka lobi toteli o oh, sept jours wana ekozotelisa makasi oui mais lere oya kofrappe surtout eloko wana même badematologue bazalaka na choix te parce que ye moko atokei aosalaka mosala neti dematologue mais ayebi ke poso nde kobonga nango te parce que ofakoli bahydroquinone ya makasi bahydroquinone eza bati baside ezalaka side sikoyo ozwa side opakoli ya side mbula boni na nzoto opakola side ekoti yo siko na nzoto eh, asidi oyebi asidi asidi komema nayebisa bino etobolaka na babasket asidi nyonso na asidi siko okoti wana na nzoto ekoti na nzoto ebele sikoyo asidi yana nzoto ebonga te ebonga sikoyo na eloko okopakola yango okopakola yango okopakola yango nayebisa bino ekomi nde mafuta no pokasa te ndongo opakola yango yango ozoyi miso te elongo nyonso ko poso wana ya mabe wana oza na wana mpo cancer de ese ebeti na poso obongo na oke poso kotela te ata omoni di dermatologue yango kama to anti cancer yango ye nde soki opakoli ye eh, moni ye opakoli ye ekomi so boye moni sikoyo ezalaka bakoto oyo babiloko ebetabeta oyo ebeta ebeti yo awa ebeti yo awa kolo nango ye soki ebeti yo akotela te mama okosi ata okoti na kati ya butiki na kati ya tono ya movati o oh, produit moko ebimi lelo lelo rien rien du tout okosi mama po tomona bakango ebele mpa bapapa ya mwa papa alati kitoko mazika bazika mwasi mpe moya boye eza te bon bapapa bana baboti nde bana mama koyoka soni te olingaka mobali na yo te su mpo na poso wana sombela mobali no eloko apakolaka po presque omona bongo eloko yango ebetaka kaka mingi nde na longi a na matama eloko wana ebetaka na matama eh. soki ebeti yo pana eso nde ekabwamaka ekabwanaka awa ezwaka te na zolo siko zolo yango sikoyo so otali bien kote ebetaka ebetaka ba awa te ebetaka sikoyo na katikati ya zolo awa oyo pan ebeti po yango osalaka neti couronne vraiment donc neti moni bapoudre wana oyo oyo bana bamindele oyo baaméricain bamakiyaka na bana mosusu bakoma nango donc eye mesali yo mwa bepon emati yo mwa boye pon ekiti yo boye ah sikoyo ebeti yo boye pan pan biloko yango ebetaka bongo oyo sikoyo elongola yango omona poso mosusu mpe poso no ezika oza jeune fille mais otelaka so na tolo te na tolo otelaka no lisusu te ata opakoli nini poso ezika kua ebetaka na ya cancer etelaka su te ata opakoli na otodindi na tono Ekoma nango jaune te. Wana baposo mo ekoma neti bamarron parce que ezala bongo. Fo telema eza nzoto ekoma marron. Ozala na poso neti Chantal Bola te, poso kitoko, maboko kitoko, poso kitoko. Ozomona na bimi lokola ba reine d'Angleterre. Bomona nde nde evandela kiti. Oui, mama Blanche azala to. Omona poso ndongo omona, omona ma jaune, malgré molulu ekoti, omona jaune, eh? Mwasi bongo mwasi abeti siko sengle, eh? Hefe na peti siko sengle, bongo alingaka ya pembe, na nyati siko sengle ya pembe. Na bwaki nde ezalaka lisanta. Simple kaka nde mama bino azalaka. Osanti poso, eh, poso goût, po obima pe bali frappe. Sikoyo omoni nyonso mona ba poso ya boye te. Boke mosika te ye. Pakola yango mwana mama. Pakola yango obenga nga mama paradis merci. Namoni ba dermatologue na eyaka neti bato babenga nga na poudre. Ah mama paradis merci. Napakoli ba biloko oyo ba poudre ba camerounais. Oyo mafuta mo ba camerounais. Bokeba na mafuta basalaka na ba internet sana boyebi switch te, boyebi biloko batiaka na kati te. Donc bokeba. Paul ah mama paradis napakoli ba mafuta ndenge na ndenge mafuta oyo. Nga naza boye so mafuta natekeli oyo. Oyo te esimbi yo te elingi nzoto no te nako changer yo gamme. Ale tomati na gama likolo de wana gama likolo wana eza na ife zwa mbala moko lukuta lukuta lobo ozalaka na poso ndenge nazoloba poso si ebeta cancer po poso si ebeta cancer ya poudre eza eloko ya kosala te tala ye moto aza na mambo osala yango eza ye eza poudre te eza oyo po pe poso si ebeti kake ezwi deja cancer eziki poso eziki dole toloba cancer poso no ezika Toza na bakana surtout na ba papa mona tokuta nga mona bona ba metro hein. Mona ma tonton mo akoti na metro be parce que c'est zika parce que comment ka elongi ya movati donc movati wana koma regretter movati ba ba diprozone oyo ya tia ya mai ya tibi ya gel hein ba biloko wana omona po yango ebeta mabe noir poso ne change ezo comprendre poso change o makolo na yo koma kote mosusu pembe kote mosusu mwindu ebeba vraiment donc etelaka susu te Impossible po ekota produit tele, impossible to odini na mazuiti, donc la susu te. Donc ça va bébé? Qu'est-ce qu'il y a encore? Voilà. Voilà. Normalement, nabaki nala ba publicité nabaki ba mama oyo bobotaka te na namoni bobenga nga mama paradis biyeli bakisi na oyo bato babotaka te nabaki bozala pose moto abanga te bokobota bokobota nayebisa bino bokobota nzambe akosala bokobota nayebisa bino ba histoire vrai bakisi ya makasi ya bokoko omela kisi ya mondele omona bageniko ya ndenge na ndenge omona chinois japonais omvunzi Pona mboka na biso ba poto toza na bato wana baza makasi momona bango oza na solution te oke mosika te moni bidon ya bidon oyo ya mai ba bidon oyo oyo ba cristalline oyo ba bidon oyo osilisa yango te oboti ya mikuse donc osilisa yango te yo oboti nango mais tant nde ezopermettre te mpona yama navanda nasala live wana Eh, mo musala neti lobi besu na mati lisusu na kei donc napemaka ba vacances donc eh, bientôt nazwa vacances kala mingi te to noel ono bapibi yana mais na semaine oka tokomaka ti samedi en tout cas bamama nayebi bobenga mama paradis toza na baproblème wana bakisi ya bokoko oyo owuti mboka oyo vraiment moto azosokipe donc Papa na biso mai ya doko tolo vraiment nayebisa bino oyo oh, oyo oh, atia tembo oyo oh, bota o 15 ans passé botaka susu toza jeune fille oyo matrice etoboka oyo matrice omela bakisi oyo c'est possible okobota te te okobota publicité wana mosusu tokoya nango mpona osalaka bapub mpo na bino nazozwa makambo nazomemelaka bino peuple nanga mpo nalingaka bino lingaka bino makasi ozo comprendre donc wana tokoya nango loyo toa neti dimanche lobi tobandi soma ba misala ba vie na biso tomesana ba misala ya ba fiche de paye hein ba vie ya ba grande dame hein, hein ba femme mariée quoi ba fille ba mopete ozo comprendre ntongo ozo sentir molamuki komokema nde ezalaka mwasi ya valeur ozo comprendre ba vie wana yango ezo permettre biso nano te mais Tala eza mosala na biso eko permettre kaka to planifier nga na bino tosala live wana na profite mpe na live yana natia no numero ya telefone mais bolanda papa na biso ye moni ya privé mpo bobenga ye explique bino parce que ye eza te ke o oh, okendaki kobota o oh, te kaka boye te akoleka epa na fo mona gynécologue ye akoleka epa na ye oyo balomela bakisi oyo ya ye oyo ya bokoko oleka omoni gynécologue. Alopesa ye résultat na gata na mona ba gynécologue ba papier na nga botindeli ya meme na WhatsApp, otindeli ye yango comme ça ye mosiko ayeba ndenge akosala. Mama, okozwa de bidon te. Bomona kinganga pe te, kimbikudi te, de bidon te nayebisa bino. Kala mingi kutu te. Bomona ba mapasa nde baolandana pa bato bo comprendre te, mona neti na film, film te. Boke mosika te, mama matrice ebeba. En plus ezosone maladi trop na nzoto. Voilà. Lelo toa dimanche, naye kosola mama na biso atekela biso anti cancer. Nayebi ke ba papa bolinga ba tshoko, bopakola ba tshoko na ba âge ya ba 18 ans, ba 20 ans, bopakola yango à l'époque, hein. Bobeta ba diprozone, bobeta ba biloko na mutu, donc bobeta, botyana ba zazu na nzoto, botyaka tout temps, botyaka, botyaka ba zazu na nzoto, potela kaka, polata kaka culotte, makolo ko moko azioni kaka. Makolo sikoyo ebeba, mwa bolata ba culotte ezalaka susu te. Tala. Yeyo. Anti-cancer na bino yeyo. Yeyo, yeyo, mafuta kosa bino te, opakoli yango kaka, opakola yango kaka, ebongisa ba poso. Ebongisa lo poso kitoko. Naotala bino numéro ya mama wana na mire. Bobenga ye na naosisa live, bobenga ye. Bino bobenga nga te, bino bobenga ye. Po na otia numéro na ye. Nga azala na engagement biloko mosusu. Bino ozalaka songa na sali live, bobenga mama paradis, mama paradis. Te, eza ya ndeko na biso ya mwasi. Donc bokobenga ye, ye sikoyo expliquer bino ndenge bokosala parce que eza mpo bonganga te. Eza ke ozwi yango omopakola neti mafuta na yo. Ekoyini so te. Soki nzoto mobimba ebeba, ozwi mafuta na yo otya pa. Soki eza kaka elongi, yo ozozwa yo koservi ye kaka elongi, opakolaka elongi, oyo maboko na yo etelaka te. Ozwi yango maboko mpo ba cancer ebetaka mwana na poso maboko, poso ebeba, poso ebebi yo, donc poso eza lokola mama paradis te, poso laila ebuka malala boye te. Okokoka sola tata senge te, poso ezika bi mokongo, bi na mopende, ozwi ye, okopakoleka eza 100 euros. Lingo somba eloko no ya 100 euros ya mokie boye, po eza pe mokie te, eza ebele. Po bino batala bango otala ka bino batala qualité, quantité te. Bino bolingaka le bayebisi bino ke ati cancer, abayela bino eloko moko ya monene lokola nzungu, boke omemi na ndako te, ale soko Yesu kozwi yango ozopoka lokola nganga te. Somba eloko na yo eza 100 euros, eza 100 euros. Bosakana na ba 100 euros, bokenda nango na banganda. Ke poso na ebonga, olataka susu jupe te. Okomaka manette, manette, manette pe bo comprendre pe te. Kolata esila na kolata manette to, hein. Ezopota so poso wana makasi parce que ba manette basala yango mpona ba produit. Sikoyo yo okomaka kolata manette, kasi yango ekataka bino po bekati yo boye. Donc ekati yo boye, ekaboli yo po yo moko soki elongi nokomi neti manette. Donc soki olongoli manette, otikali na manette ya libela, donc eloko yango ebeta oyo beba awa jaune, awa ekatana sikoyo ebeta ye. Po poso yango ezalaka kanda, yango soki edouble nango ekomi grise. Po yango ekomisaka grise, cancer wana poso. Bu okomi nango sikoyo grise, alekiti awa jaune, oye awa, awa obeti su grise. Donc okomi deux personnes différentes na nzoto moko. Poso mosusu na elongi, okomi neti na deux poso, okomi neti nyama moko boye, na ndo omona na ba mai na ba mataka, okomi na deux poso moko boye, c'est pas bien. Po nini yo moko essayer de kopokola ba movate eleki yo, ba carolite eza na ba hydroquinone na kati. Omona mama kwa na bino te. So na teli na teli na teli na ye na yindi na nga. Po na yeki na mwanda bata pembe na mona na eh sia. Azonga choco frappa. Hein? Banda bana tikaki mafuta na zonga choco frappa ndiye koloka. Eh moi donc c'est chocolat et moi telisi na kabu pan. Oh on m'a senti que sans hydroquinone. Donc ozo yinda e yindi so goût. Banda na banda ko yinda, maboko e yinda ngai te. Naza na ba mama kofi wana te ya mabe wana kande ezala ko pakoli hydroquinone elongo après le ko sila. Po ba hydroquinone ezalaka, hein? O pakoli ngo teli. Oteli vraiment na biso teli pendant 2 mois opakola ngo. Siko tika ngo ka 2 semaines. Tiaka 2 semaines opakola mafuta te. Bana no bandako ya ba do ba bosana mbala moko. Po yango ndenge eyindisaka bato nde butu. Monde ezalaka 17h, 18h, 20h. 17h. Monde ezalaka 17h, 19h, 20h, 21h butu eyindi. Nde eza molili ekoti. Yango ebetaka bongo moko molili. Donc comme ko obligé que nasomba movate, surtout bato bavanda na ba province. Nakende kaka nake Château Rouge, nasomba movate. Allez, là on beta pe pata movate yango ekumela te parce que poisonné mais c'est de l'hydroquinone. Là on beta sur une semaine, bu oteli lisusu. Yo ozomona yango sikoyo bien. Nzambe nde résultat nango oyebi te. Donc résultat nango bayeli bino pe deya pomade anti-cancer ye. Bayeli bino résultat nango sikoyo ye. Donc moi so poisonné koma boye. Poso ezika nango, so poso ezika, po ezala ba couleur oyo. Po eza poso ya mutu bakangi photo. Oyo eza poso ya mutu nazikisa bino nabendela bino. Oyo poso ya mutu bakangi photo. Ekomaka poso boye. Sikoyo oyo mutu elongola poso na wana mabele eziki wana, ekomi lokola sa nzungu, hein? Poso ekomi lokoma likalungu likalungu, bakalinga kalinga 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 biloko trop. Poso sikoyo moto ekomi bongo, me motu Nzambe asala mokili mpo nini kopakola babiloko ba 2 euro? Movate eza combien na poto? 1,50 euro. Ti bamovate ya Clotec 1,50 euro, bamwa otyango kutu mwa basoldo yango bu 4 na 5 euro, 3 na 10 euro, mpe ozobemisa bato poso. Diprozone na mai 3 na 10 euro. Ayo osombi diprozone, osombi Clotec, osombi Movat, osombi l'huile ya Carolite, alors obeti po obwaki bwaki yango siko na kati, oningisi yango pam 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 pam, donc obwakisi asidi likolo ya sidi. Sikoyo yo ozela nini? Eloko opakola ngo na nzoto, sikoyo ozela nini? Wi, ekotelisa yo, etelisi yo te. Ndeni etelisi yo, etelisi yo na nsima kotela ene toke banganga te, okozwa kisi kisi yo apesi yo mbongo, ongindi ti ongindi ongindi ongindi, mais eza ya na bacondition yango. Ah, suka nango koleka na bobeli liboma po fo pesa eneti poso ekoti hydroquinone trop, ebebi. Ata opakoli yo, ata opakoli nini, okotela te. Me ye nde pakolaka ye ande l'huile, eh? Omoni ndenge aza, bomona couleur ne, omoni ndenge azali. Pakolaka ye, pakola, kokenda mosika te, pakolaka ye. Ça sent bon en plus. Pakolaka ye. Bozala na meka ngo nano. Nga mpe na poso yango mpe te. Chance mpe na vie na nga na pakola ba hydroquinone mpe plein. Ngaka na meka me. Aza doux. Tiens. Biso totiaka, topakolaka na miso ya peuple boye, emona biso déjà mpo soki osombi, oh mama Paradis atekaki bamafuta moko boye, olongola nini kuna, esali biso makwanza oyo te. Soki osala makwanza, zonga esalaka makwanza te. Nga tomeka ngo nde eza du, eza teke neti mafuta mbila ekobebisa drap te. Yango na meki na miso na bino, ya teke ekwela na drap, ale drap ekomi couleur oyo te. Eza bongo te, ya mafuta mbila te. Po bino bozalaka batatembe na bino te. Oza te komipakoli yango boke na drap pembe, drap etikeli yo mafuta te, rien, pas du tout. Omoni nde esali biso maboko mama Paradis goût, maboko mama Paradis elengi lisusu. Maboko ezalaka elengi mpona mwasi, mpo nati babagi, osimbi mwa saki na maboko gu, nayebisa bino okodendaka. Po omoni poto, tozala na mboka poto, omoni bamboka mindele ekendaka mpe na lingi na feeling ya motu na motu ndenge aza. Po tozala na mboka poto, biso moto omona bamindele, bomonaka combien de race, combien de teinture bomona na mboko. Bon, tosolaka na ensemble na bakisasa, tondomona barace wana, barace biso tomonaka. Omona mwa mwasi moko soki baza pembe, so mpe mwindu, so mpe couleur nini. Donc tokutaka na bacouleur moko na bapoto ya badanger. Otamba mo baluki olula couleur ya moninga no mwasi, e okoki tobi madame otyaka nini na mpo nano. Tokuta tala baposo ya ndenge na ndenge na bamoko na bapoto. Esalaka bio, omemi mwa saki na yo, maboko na ogu, esalaka bio, omemi mwa, olati mwa section, maboko kitoko, maboko milai, maboko ozomona nelengi, otala na kitalatala, mona tata do nelengi ko nelengi, ososali na manzaka na do nelengi, donc gu ya teke maboko koma kobombana na poche. Donc mona otaka biloko biloko maboko milai mpo pososo ebeba yo makolo. Donc olotaka bapantalon, ezala na hiver, ezala na été, ezala donc climat nyonso na poto. Na poto osalaka bilamba selon climat. Toza na bilamba ya été, ya automne, toza na bilamba ya hiver. Donc fozalaka na ligne wana, fozalaka na ligne wana eya teke toza na hiver. Olingaka tozalaka na hiver, tozakoma na été te, mpo na été molunge makasi. Yo moolata singlet eza te, moolata jupe eza te, mpo okolata ndenge nini? Moto okotaka na jino toka te, yaya kokende te, kokende oyo nzela misika te. Omona mpe so badermatologue te, bomoni badermatologue mpe trop, komona bango mpe so te, oaso na posa na bango te. Kende sikoyo na mafuta oyo ezaka 100 euro, pomade na biso oyo ezaka 100 euro ya mama na biso, donc anti cancer oyo eza nango ka 100 euro. Koyoka soni te, benga, tinda ata mwana osombela o, po bokoma koyoka complexe. Yo moko poso ebeba yo, baotekela bino eloko po benga, bozoka soni. Aso nakutani na ye, amonaka te. Yo yaka kutu bongo nde bien, yaka osoigne poso na comme ça, oyo mema mpe témoin, e tala poso na nga ndenge ebebaki. Ezaka bongo, yaka bongisa poso. Baponaka baposo ya cancer, na ba baposo ebeta cancer, cancer yango eza mpona cancer. Soza maposo ya cancer te, koya te. Cancer, poso ebeba. Bamama moko bazalaka to namonaka bango, nakutana na bango na banzela, na bametro, surtout na babana biso Château Rouge, po Château Rouge eza mama na mama azoya, baétranger bazoya, motu bawuti Suisse, Allemagne, asala aso aleka ta kuna somba kwanga na ye. Yango na Château Rouge namonaka barace ebele. Osanti ke mutu awa aza elongi nzoto mosusu, mais elongi eza ya ye te. Nde badefisi elongi, nde batie kaka chocolat, mais elongi na ye te, elongi mwindo. Soki aseki te, oyeba teke wana mutu be aloba te. Cancer ebete elongi mobimba. Loba loba mino ebima, wana faut comprendre que ah oh mutu. Nayebisa bino ba vérité. Ba vérité nazoyebisa bino makambo elekaka. Makambo elekaka na, ba, na, na Château Rouge wana. Ba race mosusu bazalaka na ye bato so bautaka wapi. Oma motali moyo, eh moyoki na mawa. Oh. Mais oyo apakolaka nini bo? Mwa kingo kota kingo eh. Mwa kingo bien. Mais kota oyo kaka donc ebeta ye vraiment esala ye ba V ba nini. Yaka kobanga te. Ba mosusu bamona kingo pe beba déjà. Yaka. Mwana ndeko ya mwasi alati sengle mais alati jupe. Mipende ezika ekotaka su mafuta te. Ezika ata tie mafuta mbila 2 ans. Mafuta mbila ebongisaka poso mais wana poso ebonga te. Kobanga te, koyoka soni te. Yaka boya mpe na mibali na bino ba papa mpo bwana ba kabongo trop ba tonton na biso ya ba Zaïrois. Hein? Tonton Zaïrois aza na camarade no mpe ya Camerounais, wana camarade no ya Ivoirien, ye mpe aza na kabongo wana ba poso ya bongo. En tout cas koyoka soni te. Bobenga mama na biso. Naotiela bino ma numéro na ye na page, naotiela bino na page. Nayebi ke botalaka page ya Chantal Bola trop. Naotiela bino statut na ye wana na page na numéro na ye na photo ya ya pombade na biso. En tout cas esunga bino. Boyoka soni te. Boza ebele boya bakana na Paris awa. Esunga bino même na ba Londres mboka nyonso. Oyo amona ke cancer ebeta ye. Mama, be cancer ebeta yo poso ebeba. Ebeba kometelaka te. Opakola eloko nyonso. Bamosusu yango bafotama mafuta te nayebisaka bino. Oh nasombaki mafuta epa mwasi oyo, mafuta yango elingi ngai te. Nasombaki mafuta po bele biso bakanga photo. Tina no photo nako batala yo ndenge ozali to tala eloko ba propose ozokanga te. Oboya kotinda photo po mona modèle yokoma mama akobanga te. Oza na problème ya makasi. Yaka. Yoko somba yaya anti cancer. Ezolongola ya anti cancer. Elongolo poso wana mondimi te ke ovanda deza poso ebeba yo deja ozala noso na sport te so poso no ezonga otama na litata obiki ya bon poso no koma ezongi ezongi sikoyo lokola ya bato normal parce que boza na baposo ebebi poso ebebi oza na maboko couleur mosusu nzoto couleur mosusu je sais pas, c'est dégueulasse, c'est dégueulasse. Sikoyo faut luka traitement ya poso wana po esoigne yo poso. Voilà. Ba maman ba papa bokomande ba t-shirt na bino. Hein? Ba t-shirt na bino. Ba t-shirt ye. Tozwi ba L, tozwi ba M, ba S esilaki, ba L pe esilaki, mais ekoti. Ekoti siko mwa moke mpo na biso bino ba t-shirt na biso ezokende mingi. Bana mamba na ngai bokomande na mosala na memela bino lobi ya bino ezali. Ba mama na biso ya Belgique oyo bobengaki, ba papa na ngai bobengaki mpona ba t-shirt na biso ya B, G, ba t-shirt ye ekoti. Donc na olakisa bino so naza na temps, na olakisa bino dans 2 jours. Lelo na oyo osala pub ya makambo ya kobota ya ba papa ba mama, ba papa oyo baza na pasi ma ya kobota na ba mama. Deja ba papa na ba mama. Papa pe kozalaka kaka te mwasi abotaka te. Papa pe na mosusu oza na problème. Mais bino ba papa bopusaka ba mama oyo botaka te, yo botaka te. Oyo na sentaka fille moko boye te papa. Osentaka fille na kala, mikolo pe eleki mambula ebele. Bino balinga komona ba gynécologue te ba papa. Ka ba mama. Même si nous bon freiner. En tout cas biloko ya bien eza pona bino. Pona bino vraiment très bien. Tango ya publicité za tango ya publicité. Donc babi publicité za musala. Za musala mama paradis maza mbongo vraiment donc azuma mbongo. Eh osepela mbongo musala na ye. Mais mami kukala mingi te tofungola de YouTube. Tofungola YouTube ende koma mama mama oyo akoti. Mais biso bolanda nga na YouTube. Po YouTube mais c'est YouTube yo mwana oluka nga bitema paradis o. Yo yaka kozalaka kuna biso na YouTube. Esi mais c'est YouTube longo na lingaka mingi mingi YouTube te nga na Facebook page. Abite yo nde mokambi okolo mapata. Donc na mingi mingi ba beta ba pibi na YouTube, ba émission na YouTube, ko pasola pe wa lingo to pasola mutu. Mbala moto ke na YouTube. Po ba yibelaka ngai ba émission na ngai te, eh. Po ba yibaka te ko ngai mona ko tsango na propre chaîne na ngai na YouTube. Comme ça yo soko yibi na yango, nga ba abonné na nyonso, ba vie na nyonso, ezo na pa Chantal Bola maman paradis. Donc esala nga bien makasi. Hein, donc babi YouTube nde makambo to kota kuna na YouTube kala mingi te maman paradis na zama yema de chombo na beti bino boye. Na pesi bana mamba kota page, bola na ngai yale. Ba Vietnam baza na se ba ko pomper sikolo. Ba ko pomper to kena biso na YouTube, to ke pupula kuna. Pa YouTube nde makambo, tondo pupula na YouTube. Ba nyonso kuna do ba règlement de compte tout na YouTube. Oh nani kuna, hein? To ke kuna kala bien te. Donc voilà. Lobi musala, merci mana bato bolandi Chantal Bola maman paradis. Merci na bino. Nayebi ko bolinga nga mingi, nga pe nalinga bino makasi. Nalinga male na osa publicité po nde bokotaka na niveau ya publicité vraiment elengi makasi. Donc boya mama bo consommer, bosomba biloko na bino esala bino tala, tokos. Elonga no baposo, mo baposo mabe wana mo tsatila otela te, otelaka te poso mabe, poso te po, poso so boyi produit boyi mafuta c'est chaud, mais poso so eza bien, ato tie désiré. Neti ma parler mo na tia nanga désiré, mo banda un mois, désiré kala désiré. Vite fait papa papa, papa kutana na nzambe ebima parler naturel. Tango désiré la bimi na ye Chantal Bola, ndenge ezalaka. Mwasi aleki basi tout na mokili. À part ba disciple na nga ba fan na nga. Voilà. Bon, nga ba komo tika bino po fana lala nga na bala. Fana lala papa osala, maman osala, hein, bana ba okende na garde d'enfant, ndenge ezalaka kaka. Vous voyez quoi? Donc, fana ye na préparer gamelle à papa, na préparer gamelle na nga, po na buto fana lala melaka mingi quoi ker na nido. Yo bo mona mama bino matama boye, matama ezo vimba ye matama santé. Hein, santé na poso, santé na kitoko boye donc voilà. Donc na beta na quoi ker na nga na mela. Donc na ela bino kiss na bino ya bien, ya kitoko. En tout cas bo douter te bo somba ngo ça bino bien. Et ça bino bien. Ata mama ba mama bino. Mama bino ba beta ba cancer ba koko na biso, hein, ba mama mikolo ba koko na biso, ba cancer e beta bango makasi, makasi mama cancer e beta e. So lingi koko na yo, sombele eloko. Même koko na yo sombeli ye a pakola ngo sentir que te comme nous oza tembe bo sombela ba koko, mama koko za ma poso beba, koko ba beba, pakola ka pe poso beba. Tomona bango ba ba susu te parce que amona eloko asa su ezata te maputa na lati kitoko poso ne beba, awa mema onka bongo azokumba na onka bongo. Donc sombela ekisi obengi mama na biso tokos sombela ekisi apakola ngo mama osenti que koko na biso azalaki boye te. Koko mama mozonga ma jeune. Koko mozonga jeune senti ma poso koko ebongi. Po moni koko aza na jeune eza, eh, aza na âge eza nango mais tellement poso ebeba, po ezalaka bongo. Okozala na 40 ans. Mais tellement poso ebeba, poso wana soko modèle ebeba, ememi okomi bato ba moposo ya 60 ans. Po c'est normal poso, ezalaka fondation ya nzoto. Poso, so poso ebebi ya yo mato kita to lati elamba na ya ndenge nini. Atosali soki poso ebebi, ebebi. Yo bato balengelaka poso. Très important. J'espère que toyokani. Très bien. Bambisi na bino pe ye, hein? Bambisi. Mame, okota kama babi, mikolo toketeka bambisi na YouTube. Mbisi na yebisa bino, bana mambo balingaka bongo. Bana mambo balingaka bongo, bobengi mama paradis. Mama paradis. Bana mambo. Bino bolingaka boye. Baza na kata na video bolingaka boye. Mbisi, mbisi na bino eye. Mais kana na bino na sala. Ba ba chérie, ba bébé. Ndenge tsa donc bokeli moi papa les guillemets. Moi les guillemets vite fait. Hein, moi vite fait les guillemets. Obokeli moi papa pour soper litoko, pour se comprendre maboko pe goût. Ba mbisi mama e nzombe o, nzombe lelo te bandeko. Nzombe o, nzombe ba bombe ba tata leki ba ye. Na yebisa bino ba tata leki ba oya. Ba tata leki ba bungi na aéroport po mundele nga koka ba meki suti. Ba tata leki nasa no ba oya bango. Ba tata leki ba ye. Ba ye déjà mais eza pona lelo te. Ba nzombo na bino ya ngoyo. Toyo tele bino ka pibia anti-cancer. Ba tata leki ba ye, ba mama leki bazawa ya minene na yebisa bino bana mamba. O mingusu, o mingungulu, o na yebisa bino o mama leki, o mama leki Marie Jeanne ye. O azaka na kwa mbandaka ba ye. O mona ba onde baza, ba ye, ba ye ya ba mbumbulu mbumbulu bango. Mais toi na tala bango lelo te. Yango ngungu nini yango swinga iboy. Ngungu nini yango swinga boy yo sia. Na bola désiré na kwa mawa na nde na fungoleli fenêtre oyo vraiment nayebi to otaka na wana na ville oyo kana nde na fungoleli yango anyama bakokota moko wana na fungoleli fenêtre yango wa voilà nayebisa ye bino baye bapapa leki bamama leki baye baye nayebisaki bino tala eloko yango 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 bolingaka oyo nzomboli nzombo ozali nzombo aleki nga na molai yeyo mais lelo towana tala yango na moti nzomboli nzombo yo ya ye hey, mama e mama toali moteki mbisi moteki mafuta moteki nyonso mobongisi bato nga moteki mbisi makasi na mafuta na biso star na biso atekela bino bambisi bana mama tekelaka bino bolia te bolia te bokufa iyeleo oyo bambisi oyo bino boyebi te alokola nzombo me nzombo te alokola ngolongolo te oyo babengango bambisi kisimbi oyo bana kisimbi bango baye bambisi na bino eye me toya na tala yango lelo te bamama banzumbuli nzumbu na bino. Ba ba papa leki baza ba mama leki bango oyo baye ba nzombo nde nzombo. Nayebisa bino. Mboto nde mboto, ngusu nde mungusu. Sikoyo boyebi ye boye sikoyo. Bobengaka te, lelo eza mpona ba anti cancer. Bino ozalaka so na kata. Mama paradis mbisi, mama paradis mbisi. Mbisi esala même pas une semaine mbisi esili. Bo consommer nano parce que prix ya mbisi ezoya. Mbisi na bino ezoya mayebisa bino mama mpona komi santé. Yo beto makofi mpo mikolo santé. Mbisi eye sombaka ndunda mpo mikolo mbisi ekomi mpasi sikoyo bambisi ya minene boye bambisi ya minene nayebi banzombo mingusu ngolo kutu esilaki deya nateki yango nakende deya kotika na baexotique mpo ngai nakomaka so commande nabwaki deya na baexotique bato baexotique basombaka mpa na ngai natikeli tikeli bango deja nabi te pourquoi mpona olakisa bana mambo ngai nakoma kotika deya na baexotique natikitiki bango ndambo na olakisa bana mambo ozo comprendre donc banzombo na bino ya minene bolukaka nzombo osala yango combien de jour ata un mois okokateka ndambo okokateka ndambo po nzombo bakataka boye avimbaka ya bebaka mabe okati nzombo ndambo okati nzombo ndambo okati nzombo ndambo okosala yango 5 mois po ye batiaka na mai ya vimbi yakoma lokola kilkong vous voyez les bails donc mbisi na bino yango oyo mbisi se ye sopani mungusu moko mama nayesaka bino mungusu e mungusu mpo azalaka monene boye mungusu osanti mungusu akota tonda Ngufu akota atonda na yebisa bino na ndenge akanda na ndenge méchant. Donc totieli bino awa. Très bien. Il y en a plein, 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 plein. Tolivre na na exotique, tolivre, tolivre. Oyo na kolakisa bana mambo. Mbisi eye, tokozwela yango temps ya kotekela bino mbisi na ligne boye na YouTube. Toteka na YouTube, toye toteki na page, tokoti YouTube toteki. Soki esengi ntango ya mbisi tosali mbisi. Soki esengi ntango ya kopupula toye topupoli. Soki esengi ntango publicité, publicité ba t-shirt se ye. Ya ba be ba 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 t-shirt na biso na lakisaki bino dernièrement ya kitoko wana. Ozo comprendre? Ese ye. Oyo wana esilaki mosusu ekoti. Ba BG na biso ezali tokos ba survêt esilaki fo bozela parce que nayebisaki bino ba griffe oyo deya bianca alati endo matamata eumela te ta ba survêt déjà ba jogging tout esili totikali kaka ba t-shirt ya ba noir kutu esili ya pembe esili oyo ekotaki kaka ndambo nga na récupéré sur ndambo donc bakomande eleka mingi te mpo ngai nalela na bino biloko bosomba mbala moko mama padi mama padi biloko esili bamosusu balingo mpo babiloko eza kitoko bambisi bomoni bambisi ya minene banzombo deja ye donc oyo eza publicité ya mbisi te oyo ezalaki publicité ya ti cancer ya ndeko na biso donc naobetela bino statut na page naodevelope bobenga ye esala bino lekeleke bodeklare na bino video awa badeklaraka si c'est chantal bola mama paradis omwa te nabetaka bapublicité plein peuple eyoka Pepe biki mama ye mama ye bambisi mama yesu na bati cancer esala bino bien ya kobukana tokoka soni te te eteya ya ata ete te banyonso bakomi o kisasa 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 wana elongi bongo ebeti yo kati okomaka manete soki olongoli donc soki olati manete ya solo bato baomona manete loko olongola mpe manete ya solo okitisi me elongi etikali kaka ndenge moto aza na manete ekomi c'est quel genre des histoires parce que elongi edeforma kaka ekoma nango cancer donc olongola manete oyo ya solo oyo bato balataka eloko ezanga yo kaka so olongoli manete wana bakitalatala matala meso nde eza te matala meso nde eza te parce que cancer ebeta oyo deja awa olongoli manete ya solo otiki me otikali kaka na manete moko ya vie na poso ya longola yango koyoka complexe te surtout mpo bapapa eza trop makambo wana mpo bapapa eza trop Eh, mikolo bomesanaka na baperike ya makasi boye eh. oyo aza mpe na besoin perike abengi mama paradis eh, oyo ba vrai brésilienne donc perike oyo bomona kaka boye perike oyo omona kaka boye bomona kitoko boye yaya cher nayebisa bino mpo ye tozwi ongumbi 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 onyati nyati ye loko otya na motu aozonga kaka bebe aozonga kaka gout ete baperike ya bamoitiere otya baperike ya mabe na motu non donc eh, bana mamba natiki bino tokomi déjà le 23 h 2 fo nasala coaker na nga mbisi na bino eye mafuta na bino anti cancer ezali ba t-shirt na bino ezali voilà poudre na bino mpe se eyaki oyo esilaki ekoti mafuta na bino ekoti bate na bino mpe eye déjà donc nyonso eza bien nayebi ke na nzini semaine esila yango ezala bongo esili mosusu eye neti mbisi be mbisi eye banzombo déjà un yango babamama na nga boza na baallemagne. Oyo botungisi nga mama paradis ça fait longtemps. Bambisi bande koya baokanga bambisi baobwaka bozosani. Bambisi bakangi babwaki bon tellement toza bato ya mosala yango bato ya idéologie yango kaka ezoya kaka ezoya kaka bama aza paradis bambongo ezalaka na baparadis donc mbisi mama moteki mbisi ya makasi ya ntongo moteki mbisi nga moteki mbisi moteki dendo mafuni ma dendo moteki produit ya makasi sans hydroquinone mobongisi baposo ya bato nga eh! tala mama e nzambe oyo nafandaka na kati ya palais royal na londres na bino kola londonien yeleo yango oyo bamama oyo bino bolingaka oyo tata leki mama leki yeyo yaya minene yoko futama nzombo linzombo babandi obenga baclient lexicon te client pas tout de suite oyo baclient wana bazalaka so baniati baparadis bamaparadis Nazoya bana na ngai ye nazoya deja il fait tard hein nazoya yango biloko bolingaka o nzombo o mungusu mo biloko nde esali esali nde ba nde ba esali nde ba mbisi yango esali nde ba mapakapaka avion moni mbisi yango nde enyatani nde ba mapakapaka avion mm. osanti obwaki mbisi ya mboto na pondu obwaki nzombo na pondu pondu agangi ah biloko ezalaka na kati ya babagi ah toasonga yango 3 boye plein mbisi mbisi elalaka na kati kasi na oteka moteki mbisi mpo azalaka respect te moteki mbisi oteka moteki mbisi ya tonga na lela na nga nateka na bandika nateka na star star ngo asala mabe na mokili chantal bolange soki ekwa congo c'est la reine oh reine ozo comprendre Donc mbisi na bino meye pusa wana na kuna mama ye sola mbisi nali koka sola mbisi te nzambe o mbisi na bino eye ba t-shirt na bino eye nasomba ba t-shirt ozoni so ba couleur mosusu ya kitoko esala bino mwa genre moko tokata na so video Kaka biso boye. Na bate o. Na bate mama pidi nde pidi mama. Eh. Mabukana bambala mamba. Bala mamba eh. Eh mama bino boye te mukongo tioni. Ça soutient. Biloko mosusu batanga ba soutien te mabe. Bon. Toape na basaki na biso ya BG. Tala basaki na biso sombi t-shirt bapesa na kati na saki na kati ya saki esala bino bien ama ah, ezala kitoko logique donc ba t-shirt wapele mokolo na tie bino ya ba rouge te yango oyo oyo eza deya ya bakomande ya bato olingi t-shirt osali commande oyo si bato basombaki bakomandaki na ba t-shirt na biso ba rouge bordeaux ya pembe esilaki yango oyo eza deja par commande ba t-shirt na biso eza par commande ya noir mpe kitoko makasi ba t-shirt na biso ya par commande oyo si bato bakomandaki bozela bana membre bakilian bozala oyo si bato bakomandaki babai t-shirt eza na commande oyo ozo comprendre ya ba bleu ya makasi ezali ya ba vert ezali ya ba bleu o comprendre ba t-shirt yango mais oza deja ya commande oyo batisi bazwaki babi ete na yebisaki bino beti jina mpe bwaki eh ya ye bino bosakana omo te kofi olomide alati yango deja bino tembe kofi se alati yango wa nayebisaki bino ba t-shirt na bino yango mwana mwasi mwasi asola akota marché te akoluka nini na marché marché osomeli bato akini biloko eh. Koluka ba marché yango ya ba brocante ye ba mindele ba tie eh yango ba t-shirt na bino hein ba t-shirt na bino toyeli bino anti cancer mama paradis Chantal Bola toyeli bino ba t-shirt na bino yango yango eza par commande oyo eza deya ya bato bakomandaki oyo eza ya bato na saki yango Mais obeti t-shirt no obeti sac no yaka boye na sapon na wapa nete olia glace. Eh, oleka te ya yaka boye. Bonjour. Comment allez-vous les enfants? Oh, on est bien. Vous comprenez? Ya kosala kipoto. Osala kipoto po kaka mboka poto ya ya mboka kipoto po tanga mama bino taille. Te esaka makambo. Eh, poudre esaka makambo. Obwaki. Hmm? Kabo. nake feti ye nake feti awa nasali kaka talon mai na ngai nake feti te tobokola yango na ndako ozo comprendre obwaki mwa saki no ya bg bobeti t-shirt no ya bg yo wana yaya okei okay. Orange ba t-shirt no na ndako, mwasi azalaka bongo mwa jean. Emo olingi obima mwa presse chateau rouge, obeti mwa t-shirt na yo, obwakami na fantaisie no na kati ya kingo. Sac no malongo, obwakami na chaussure no. Yo wana okei, ekolo okei. Yango wana ba t-shirt eye, ba mbisi eye, oza so na ba petit cancer eye po bongisa bino ba poso ezika na cancer. Toza so na ba poudre na biso eye. Ba mafuta na biso toujours. Nayebisaki bino oyo nyonso asomba mafuta ba mama paradis, mafuta mpe lalaka toujours na frigo. Aprofita mpe nalakisa bino toujours mafuta na bino toujours. Oyo eza matisa pression, oyo eza neti ya liboso te, oyo matisa pression, oyo eza kaka toza na mafuta ba métis, oyo eza matisa pression. Mama soki oza posa makasi opakoli mafuta oyo, soki oposa eleki makasi omona deya changement. Zwa su deuxième pot po ekoto lisusu, parce que eza na biloko ya sans hydroquinone eza na kati awa, ekoto lisusu po koma lokola mama paradis. Soki olingi opakoli mafuta yo nga nga mingi na moi, soki olingi opakoli na yo te, donc mafuta na biso eye déjà, donc eyaki ekotaki neti 40, natikali nango kaka 4 pot, mais semaine prochaine bakota so mafuta etikali kaka 4 pot. Voilà mafuta na biso yango oyo métis otela nao, eza ya métis, eza mpe ya moyen oyo olingi nango choco frappa neti mama paradis, olingi nango tela nao makasi te kua, olingi nango ngala nao makasi te, okoma neti mama paradis. Mama paradis atelaki ye telaki atelaki, nakomi nango choco frappa kitoko makasi, maboko nanga tokosi, donc elengi elengi ovive elengi natolamba noir, osanti nzoto kitoko ezofrappe. Voilà, donc ba t-shirt na biso yango oyo kaka natiki bino, naotela bino numero ya mama na biso na page, bobenga ye. Oyo nyonso amoniki mobali na ye azali na ndako azika elongi, oyo koko na ye moko azika elongi wana, susa koko na yo poso ebonga, oyo moko otiaka produit poso ebeba na nzoto, koyoka soni te, benga mama na biso, ndeko na biso. Donc tala poso oyo, baposo ekoma boye na baniveau boye yaya te, na baniveau boye mabe, okontakte ndeko na biso, numéro ya telefone na ye eza wana. Na bato boza surface oyo boza abonné na page te, eza 06 41 13 38 79, comprendre na otongo mpe na page, bobenge mbala moko, mbala moko explike bino. Moni eza boye, eza 100 euro, eza 100 euro pomade oyo, donc pomade ekosila nango kutu te, mais yo deja ozwi solution. Babiloko baposo oyo ya mabe, oyo ya mabe oyo ebima na nzoto elongwe, ekolongwa mbala moko. Omoni mafuta na biso oyo osisa même pas pomade esila te, esila te, elongwe. Omwa mafuta etikali ebele, mais yo deja nkuba wana oyo balatisa wana poso ya mabe na lokola robe onga nalati, talaka robe ya boye sikoyo, poso na poso na okoma lokola robe, mais toza na tombo te quand même, toza na tombo te. Donc voilà, ezalaki eloko atyoka bambisi na bino eye, bapoudre eye, bamafuta eye, en tout cas bate mpe ezali eye, biloko bakoteli biso babiloko, mais ewumela nango tomona bon esili nango. Voilà baperike na biso mpe eye, donc na baperike toza na baperike ya bafranche, ya bacoupe carré oyo bomoni mama paradis alateli bino coupe carré oyo babengango coupe carré, po bino boyebaka bacoupe te. Oyo eza coupe carré, okotia yango mpe teinture, ozongisa yango noir, okotia yango mpe rouge, donc yango ezalaka boye, yango edepasaka limite te, ezalaka kaka boye. Donc mèche ya solo quoi, oyo mèche ya solo ekota, donc obeta yango midali nyonso, donc osala yango ndenge nyonso, obenga yango coupe carré, coupe carré, ok. Voilà na franche nango liboso, zala mpe na motu ya franche te, e ofi mosusu motu monene, franche esimbaka te. Voilà, donc biloko na biso eye, ngai natiki bino, il est déjà 23h11, donc nalingi bino makasi bato tu bokoti bolandi Chantal Bola mama paradis na pib oyo nayo osala ya anti cancer. Donc naotia bino numéro téléphone na titre na page, comme ça bolandi ndeko na biso, bocontacte mpona ba t-shirt, bocontacte nga mo Chantal Bola mokambi ekolo mapata, mpona bapoudre nga moko, mafuta nga moko, bate nga moko. Donc voilà, bocontacte parce que nga na signa content na bato wana oyo oyo bapesanga bango mama paradis yo bamarchandise no yango oyo, so bato baye kote na yo olikide oyo ya bango mpenza, société ma ya monene ya makasi. Donc voilà, tokoyokisala bino publicité ya bambisi ena publicité ya bato nyonso bazoluka bana, bazoluka bazemi oyo bazwaki baproblème, tosala toza na makisi ya makasi, ngai nayela bino baventure te. Donc voilà, apesi bana nga mbote, kiri na ngai ya Vietnam, bana Vietnam oyo bana bachef d'état major bino nyonso, famille paradis batinda masasi boya ebele, mais Pub eza pub, lelo toyeli pub, toyeli bamabanga ebele ebele te nde ezalaka kaka. Boprofite mpo bomona mare na bino, donc bosomba poudre, putu poudre kaka soki elingi ekoti na nzoto okoma noka loka mama ya bino. Bozo comprendre? Donc de gros bisous na bafani na ngai nyonso bolinga Chantal Bona mama paradis partout bisika bozali, ba gros bisous na bino. Hein? Bisous à toi Chantal Bola yo moko, bisous à toi Papa Paradis, Kingasa na suka chef d'état major yo ma na état na seke bien. Bino nyonso bana paradis, je vous aime. Ba fan na nga, ba papa, ba maman partout boza ba monde belé. Nalinga bino mais tout ça la temps. Donc check check bon contacter madame pona anti cancer. Nga mo ba mbisi koti, tozwela ba publicité ba mbisi, soki te nza tokoti mpe ba mbisi. Bon nga mingi week-end nasalaka te. Surtout semaine oyo nyonso chaud na mosala mais ekoderange biso te. Eh moko nde elaka maa paradis na mutu totekeli bino bambisi na lini, tokoteli bino mpe bambisi ya babiloko eza mo ebele. Donc de gros bisous, lelo toyelaki pub ya anti cancer. Nga atiki bino ba t-shirt ekoti, ba t-shirt na biso ya BG ezali BG production e yango eye ba t-shirt obenga na to sikoyo te. Omona yango mama paradis ngana betaki yango, beti yango, beti mwa bango na mo soutien na kitoko. Soki oza ndoko etelemaka sans soutien, dina ono na se oleki, ozo comprendre? Voilà. Bon, de gros bisous famille paradis. L'autre ozalaki na pub, nalingaka bino boye. Nga mwana sepela na bino boye, mama bino obeta pub plein. Pub kaka. Wa mosusu ezalaka na ba pub, bakosuka na ba 50 cents. Eh, bino, je vous aime. Yo nalela bino mabe. Nalela bino. Tobanga pe te. Toza awa tai, kala pe te tozoyela bino susu awa, vimbisa koto, vimbisa koto, koma lokola mama libumu plat. Koto enyanyani, koto enyanyani. Mwana poupée, hein. Voilà. Bon, ciao, ciao, hein. Je vous laisse. Wow. C'est magnifique. C'est joli. Oh, pour la mafuta, pour mon milou, la maman paradis. Ah, mon milou, là, c'est joli. Bon, de gros bisous. Merci, Nabino. Au revoir. Ciao, ciao. Bambis, Nabino, yango, publicité, les notés. Hein, la bête, bino, ka frappe. Ba client nanga déjà, ba client nanga. Ba oyo deya ba exotique sina livraki livraki. Bon, bino sikoyo bobengi botungisaki mbisi se ye. Mais nayo sala pub nango. Nalia nango mona beta pondu lo na beti pondu na na boro moto. Suka na pondu na biso na beti yango moto. Beti siko poulet fumé ba kalinga ba tongo na matungulu mopanzi. Pili pili. Siko nazo ba tela banda makwanga. Mela banda na loso. Nayeba te na banda na kwanga mpe na loso. Bon, to na sisi kwaker. Na sisi kwaker yaourt. Masolo evandi. Dodo, bonne nuit. Allez. Des gros bisous na bino. Hein? Moi, c'est maman Kalata Okita. Ciao, ciao. Je vous aime. Hein?